Masolo ya mikolo babi, ne zappez pas, ne zappez pas, bozala wana. Kongo ya Sika, ndenge tolobaka na Langila, bakitisela soki commando de bord ya Mai Kalambai bakoki kolemba échangeur ya ngolo, veut dire même na ndako soki bakiti ekomi ya kala, bakochanger, batiaco ya sika te nda. www.congoyasika.com. Donc masolongo eza oyinda molela koti botalaka na minute oyo Kongo ya Sika, Maxa Sika eleki na 24. Se det är Big Man, det är Jävla bra! Ja. Tar han bilde eller filmer Ja. han? Kan han ta ett bilde? Masolo original. Men det är mindele så- na koti yango. Koti yango. Tosala bamindele na kati ya masolo. Ja. Der har vi det! Ya le 29 ozala très mystique, hein. Ja, men Hustler. Hustler. Trop d'avance comme Rolls-Royce sur moto. Fally Ipupa Dicap la Merveille. Original. Original. Laissez, écoutez bien. Original. Get up and dance, dance. Africa, viens danser, Europa, viens danser, América, les danse, Sud-América, como estás? Asia, aïe, Hip haya. Kitoko Bisengo, Abidjan, on s'enjaille, Douala, Yaoundé, Makossa, Libreville, Oriengo, Angola, Bondia, Dakar, Nanga, Def, Def, Mbala. Eh, Marie-Jeanne, Bolo, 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 Bolo. Suka na masolo Scandinavie debout, Scandinavie bien mystique nde bomoni toujours le boss Maurice Premier aye koannoncer événement, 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 événement. Wapi événement? Na kati ya Oslo, événement na kati ya capitale de Scandinavie, place le boss Maurice Premier afandaka. Ngai moko le boss Maurice Premier na kati ya masolo ya likolo, masolo ekemba, hein? Le 29 novembre ekozala très mystique avec celui qu'on appelle le jeune boss Claudie Kuma, hein? Avec Maurice Premier bakoningisa Scandinavie. So bana poto, bana kini, naza na plaisir. J'espère que bosepeli place boza na bapalais ntango bozomona David Mombele M6 Nkosi na Yuda. Alors nde nayebisaki bino ke pasteur soki aki akendaka na bandimi na ye na esprit ya bien. Pasteur soki aki akendaka na bandimi na ye, ça veut dire ke bato tout oyo balingaka David Mombele na kati ya émission Kitambala Mama Mwilu. Kitambala Mama Mwilu eza émission oyo ekanga poto mobimba, na kati ya Finlande, na kati ya Basuède. Désormais, à partir d'aujourd'hui, so olingi otala émission Kitambala Mama Mwilu, landanga place nakei. Nakei wapi? Nakei sur www tia point Kongo ya Sika. Na répétele bino lisusu, www.congoyasika. Alors Kongo ya Sika eza site oyo pour le moment naza kuna. Donc transfert ya monene ya plus cher oyo esengi kaka ke na rejoindre koto kuna mpo tobeta, mpo biso tobetaka na équipe nationale. Biso toza bajoueur ya baéquipe ya mike te, o basalaire ya mike, non. Biso toza bajoueur oyo tobetaka na vision ya équipe nationale. Alors nabosani te na rejoindre sous frère na ngai, mon confrère nalingaka trop, Tchekele Pete. Talaka ngai na Tchekele Pete, tokutana, eh? Sylvie na mopanzi. Alors napesi bana Swede tout place boza mbote ya trop. Nabosani te mon boss personnel, Maurice Premier monsieur oyo akangi bamasolo na kati ya. Ya Suède, na kati ya bamboka na ya bamalili malili ba Finlande. Nabosani te Maurice Premier, Maurice Premier, naza deja na kati ya Congo ya sika, patron ya Congo ya sika, naza deja na yo na kati. Topesi su mbote lisusu na Dadi Katalai, Dadi Katalai na kati ya Paris, mbote place ozali. Tobosani te Blaise Alingi, Blaise Alingi Café Noir na kati ya bamboka ya bamalili malili. Tobosani te Glody le jeune patron na kati ya mboka malili. Tobosani tutu Prince Mozali, Prince Mozale place ozali mbote ya trop. Papi Kanda Kanda place ozali mbote ya trop. Alors vie na ngai Bob Lifaya mbote place ozali. David Mombele Nkosi na Yuda Kitambala Mama Mwilu aza sikoyo na kati ya WW Congo ya sika. Congo ya sika tolobi ke tango tozoloba Congo ya sika tozobeta se te ke ba journaliste ya sika, ba chroniqueur ya sika na kati ya Congo ya sika, parce que bientôt c'est l'élection na 2016. Alors il faut tokoma pe na Congo ya sika. Naza déjà kuna. Oyo to alandaka David Mombele M6 Nkosi na Yuda, landanga na Congo ya sika na ba chekele pete. Tole. Bandeko ba bolingo, pona ko clôturer masolo, nazo ko remercier bato tout pour une fois encore ba oyo bazo ko soutenir masolo ya biso na biso. Bobanga te, biso na biso eza toujours kala mingi te bokosepela, ekoya plus fort qu'avant. Balobi ressusciter plus fort qu'avant. Ndeka nayebisi bino masolo ekoma su ya world. Bomona ba DJ bomonaka na ba te central wana, ba DJ bayebani mpo naza na soutien. Eloba nango qui est derrière toi. Bokosepela, ba fille ya kitoko ya ba congolaise baza na besoin bazalaka na esika moko ba se retrouver. Nde nalobaki kaka lola elamuka, fungola je ngam nayaki nango. Mais bato tout bazokanga je, bato tout bazokanga je, bozomikosa mpo bozopesi nga sous pouvoir. D'ailleurs boyebi nga bien, nazongaka nsima te, takinga. Donc nazoya susu, ta ngai oyo nazoya, nazoya kwa. Napesi bino adresse ya palais, adresse ya boulot eza oyo ya moto ya makasi, oza criminel, yaka luka ngai, beta ngai, naliela yo mbongo, nasepelisa yo. Hein, o comprendre? Nazopesa remerciement na ye moko Eric Photo. Ozalaki sur terrain, omonaki, nasepelaki. Congo ya sika Maurice Premier, nazwi su Tosha McIntosh. Hein, nazwi susu masa na ngai Bobo Solo. Nazwi susu ye moko bazobenga ye le maître de tous les maîtres. Kombo ya sika napesi ye le DJ Balé, le DJ digital, DJ original, métallique, DJ ya tata, balater, DJ asimbi Scandinavie. Po boza pe ba fiti na ye toyebi. Yango boya kosa mobulu po DJ abunga mais akoya. Kila Blanco, message ya suka napesi bino bandeko na ngai, soki botie totie boye na loyenge justice eza. Yango nalobaki bayaki na kanda bazonga na kanda, boyaki na kanda bozongi na kanda. O comprendre? Banafania bosali erreur à vie. Wana eza erreur à vie. Napesi bato tout oyo bazolanda émission oyo mbote kwa. Biloko ya sika ekoya. Siko bato oyo tout toyebi songi songi na media internet, ozoya message eza te songi songi ndeti ba masa Kila Blanco, hein? Bakomi mbamo bandoki ya quartier. Quartier na biso Stockholm yango oyo bandoki siko bamonani. Balingaki bamekanga kaskito, tala lelo bakangami na zelo, tala lelo yo bakangami na zelo, po baza mitema mabe, po boza ba jaloux bandoki. Mama yoyo bandoki, bandoki ya Stockholm, bandoki, bandoki yeye, bandoki Eric Photo nalela, Michel Kabweye, Maurice Premier nalela, McIntosh, balele nanga nalela, mama yoyo bandoki, tadarende bagaga, pararara baganga, mama yoyo bandoki, basalerere bandoki, banafanye Eric Photo nalela, banafanye. Donc bandoki ya quartier koya, balobi mikolo yo tse to tse, kombo na yo bakotanga ngo na media, photo no bakotia po buzoba esila. So omoni oza criminel, adresse eza, obeti ngai suite fin, avocat kosepela. Police asaki mosala na ye kitoko. Bye bye, bozela. Eric, benda nanu ketch ezolia wifa mikolo. Bazobenga yango ketch de l'année. Zwa ngo nanu. Ketch oyo yango edokisaki bato kwa. Zwa no ceinture oyo. Bien que bakati chemise. Ah, chemise oyo. Chemise donc ya Armani bakati yango kaka mpo na kanda kwa. Nabeta na costume ya baloba costume ya Stockholm kwa. Hein? Yoka costume. Nabeta ngo nanu. Hein? Nabeta ngo nanu. Le Bogal de Scandinavie. Hein? Eric photo nabeta no costume de Scandinavie quoi. Le Bogal de Scandinavie quoi. Ta costume yango yango zwango kitoko. Eh bana Finlande. Bon, à suivre masolo ezali mbila sala musala na yo Eric photo check check tomonani. Masolo ya mikolo babi ne zappe pas, ne zappe pas, bozala wana. Congo ya sika ndenge tolobaka na langila bakitisela soki e commando de bord ya Mike Kalambay bakoki kolemba échangeur ya ngolo, veut dire même na ndako soki bakiti ekomi ya kala bako changer bachacho ya sika te nda.